En tout cas, mbote bandeko, bainternaute, bandeko nyonso bolanda biso. Awa tozwami na nzela chemin de la passion, chemin de la passion, nzela oyo papa Simon Kimbangu amatelaka na 21. Je pense oyo eza mboka, toza na mboka nini, village nini? Camp Lumweno ka Bangala. Do bandeko na biso Bangala, omoni ke église kimbangisi implikaka bikolo nyonso. Donc ici vraiment bandeko na biso Bangala nde bafanda. Na retour tobwakela bango mo interview, mais sinon tolanda nano bambuta na biso. Bambuta, mwa liloba na bainterview, bokoloba na biso nini, boke wapi et puis bozo rapporte nini? Mbote mbuta. Bon, beto chantier zenga, chantier zenga. Keki ngala wanga. Mono kikongo ivavake ngalako. Donc i chantier zenga tutukili fila nkuta kwa papa kuna nkamba bwabu muvutuka tona kuna zenga mukwenda kukisalu. Idina vo luzolo lwa mbote ka tulombele mpasilongo salu kiende kuntwala. Diambu didi kwa ndaka wili mbuta zetu bakele kututela bubu betu tuzide vivre mu meso metu mumona mo mumona tone nzila musalama yenena. Betu kibeni situiza sale enzila iyi. Nkyambesa yutakana bo basili kunkamba bo beti. Kwa beno lusidi. Muleka bena nkyambesa jubaka. Kwa beno lusidi kunkamba lutsikama lusikama mpasilongo twasala nzila iyi. Nsoni za nkanda ndombe za manisa. Muntsilu luzoto sasilo ka papa Simo Kimbangu. Tozaka chantier moko. Liloba no eza nini, papa? Bon, merci mumambu mo bakututelele. En tout cas tuyangalele bajene tusaki ngolo mpasi longo kisalu mpe tuenda kuntwala. Tambula fika kunima. Mama, olobi nini? Ncha message otikana kobo basili kunkamba. Donc message bumeni na papa munzila iyi muntu wawonse wafutisala. Munakieseke wonse no donc luiza tosala nzila tata Simoni Kimbangu kibeni yitu mwina mawete. Ok, tuwizane kwetu mama ndingaena yako mwine sigato pida. Chandinga mama. Kwabundele kwa mpangisa mimo magata konkamba beto bawonzo tusikama nzila iyi ya mwina tata Simoni Kimbangu mpasi byesi bya beto idina katuvwandiko tutela masanthambi ya malu tunayendi mpasi tunasadi mbazi mbazi kiesi kiki kya beto. Egato teka utateka fo bantu tanati. Ndeti bubu muna jambu janki koloke tukuna vingili fika fikuna wena fi sanfra fyaku bongele gato akudidi. Ah, Ale nsamwambo te. yanzi kisalo. Nsamwambo te. Unyote kavingira ntete kafidina leta. Ah, tukatomene wizana njangala le. Sabu.